Oyo nazosala yango mpo na bino ba Zaïrois, ba Zaïrois ba mal eduque, ba Zaïrois bobotama na pasi, boliaka ba fufu na ba kwanga, boliaka ba, ba, ba matembele, ba bilia ya salete, boye na poto oyo boya koluka vie, bosunga famille na bino, boye mpo na makambo ya kilikili. Et puis d'abord boza colonise na ba français te, boza colonise na ba belge. Bozo wuta Belgique kuna bozo ya kosala pagaille awa na kati ya Paris. Mabolo ya mama na bino. Mabolo ya mama na bino lisusu bino ba Zaïrois. Hein? Bokende osala ki combattant na bino na kati ya mboka na bino kuna na Kivu na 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 na, na, na Zaïre. Bozo ya kosala ki combattant na bino te na ba poto awa botika ba basi na bino na bana na bino boza na soni te. Hein? De ba papa minene lokola bino yo boketshu yo boketshu na libumu munene gaillard zero. Papa moko zero bako yo surtout yo ba zairois ya pamba pamba bino ba zairois ba mboka nyoso ya le monde ba yina bino kimoyibi bino ki flatteur bino kindumba bino boteka ba brochette ba ngamundele na ba nzela ba nini boko botia ba, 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 ba Belgique ba, ba France boko botia yango lokola bazando na bino ya ngambela lokola bazando na bino ya Kisasa Boza na soni te ba basi na bino kindumba ba loka ekende na Hollande bokende na Suède bokende na Belgique bokende na Allemagne bokende na, na, na ba pays no ba Amsterdam tout bokomo change yango bokomo tia yango lokola zando na bino ya ba ngambela ya ba zando na bino ya ba Kisasa wana hmm? Bino ba Zaïrois nazoloba bien ba Zaïrois ba libolo ya mama na bino encore ba libolo ya mama na bino petit Fally asali bino nini Boza jaloux na ye parce que Pecha azo sala musique ya bien, aza na mbongo na ye, bolingi mbongo yango apesa yango epai ya nani? Apesa na na, na, na l'est kuna kote bazo bunda, ye moko akoliesa famille na ye te. Malo, soki bolingi bokende longola Kisekedi wana botie kuna, botiaki Kabila, oh Kabila moto mabe, Mobutu, oh Mobutu moto mabe, Kabila oh Kabila, sikoyo bokomolata sikoyo bilamba ya, ya drapeau MPR. Boza na soni te, hein? Bobenganaka ye ti akende okufa na Maroc, ti bokomolata bilamba ya MPR na ye pona nini? Hein? Le pays wana eza na ba moins illettré na, na Afrique mobimba eza Zaïre hein? Plus des illettrés d'abord eza Zaïre na Afrique mobimba, plus des illettrés eza ni na Zaïre. Boye bokoma te, boye botanga te, boyebi ata eloko moko te na mbo na vie na bino. Mosala bino komema bapusu, koteka ba mai na banzela, koteka ba mapa na banzela, bolakisaka ba biloko na makambo na bino nyonso ya mabe na bamboka nyonso bokendeke. Ata na mboka moko bayinaka bino, balingaka bino te. Ba Zaïrois ya pamba pamba, ba libola mama na bino nyama. Ciao. Eh, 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 bonjour déjà à tout le monde. Écoute, na ye pona répondre congolais oyo ya Brazzaville oyo nyama ya mama na yo congolais ya Brazzaville mbula mama akuwa wiri eh? Mbula mama ako encore wa wiri yo congolais ya Brazzaville yo yo ya kofinga ba mbula ya ba mama na biso ba Zaïrois yo oza nani yo congolais ya Brazzaville bino ba congolais ya Brazzaville eloko nini oyo boza nango soki Zaïrois akangi frontière bino eloko nini boza nango depuis quand congolais ya Brazzaville atelema finga Zaïrois hein congolais ya Brazzaville depuis quand finga Zaïrois mbula mama akuwa wiri hein Bakonzi ebele oyo baza kuna na kati ya Brazzaville eza ba Zaïrois, ce sont des Zaïrois. Denis Sassou Nguesso, Col General Ngenge, c'est des Zaïrois. Bazo coloniser bino kuna na Brazzaville, bolobaka eloko moko te. Yo Congolais ya Brazzaville, yo oyebi mosala te yo. Congolais ya Brazzaville ndenge bobanda koteka na Dodge, ndenge botekaka na, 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 na poto awa na Paris. Bozo nyokola basi na bino, boyebi ko soigner basi te yo Congolais ya Brazzaville, mbula mamaku. Encore une fois, Yo kende ofinga ba Zaïrois, yo oza nani Congolais Brazzaville yo? Eh, toyebi bino, bino ba Congolais Brazzaville, toyebi bino ba fainéants. Bosalaka eloko moko te, bonyokolaka basi na bino. Ofandi na mesa otie makolo likolo ya mesa na bouteille ya vin ozokanisaka yo ozali moto. Yo Congolais Brazzaville oza mobali otelema liboso ya Zaïrois yo Congolais Brazzaville. Soki otindi Weston ya commande ye makolo tie likolo ya mesa olobi ke yo mobali. Eh, mbula mama ko encore Congolais Brazzaville. Bino bosakana na ba Zaïrois, eh, bonito bano betaka bino sikoyo bien bien. Qu'est-ce qu'il y a à voir yo Congolais Brazzaville na Fally? Hein? Chez nous on tue les gens ba problème ebele ezoleka epa na biso totelemeli makambo ya misiki tolingi yango te distraction. Yo Congolais Brazzaville lelo ya kofinga ba Zaïrois, mbula mama ko encore wa wir bata salite, bayebi ko soigner basi te. Hein? Bayebi ko soigner basi te bato baza soki trois tribus kaka seulement babomanaka bango na bango. Yo Congolais ya Brazzaville oyokanaka na Mukambo, oyokanaka na Mudondo. Yo Congolais ya Brazzaville oyokanaka na Mulari. Yo Mulari oyokanaka na Mboshi, hein? Congolais ya Brazzaville bembe na yo kufa mbula mama ko encore. Yo kende kofinga zero, yo oza nani yo? Hein? Oza nani? Mpo nini osali yango te totala elongi na yo ezomonana. Hein? Okobetama lokola nyoka yo nyama imbecile soulard cuiter. Yo kende ofinga Zaïrois yo yebi ba Zaïrois yo. Yo kende koloba ba illettré na Afrique eza nanu ba Zaïrois. Bino na Brazzaville à part français boloba ya koloba. Est-ce que boyebi okoma yango? Est-ce que bosalaka? Est-ce que Congolais ya Brazzaville aza capable ya kotelema liboso ya Zaïrois aloba afungola mbanga na ye? Mbula mama kwa koro oyoki nayebisa mbula mama kuwa wiri eh? Oyoki yo Congolais ya Brazzaville oza capable otelema liboso ya Zaïrois ya kofinga Zaïrois yo. Yo oyebi Zaïrois yo yo. Oyebi Zaïrois yo Congolais ya Brazzaville. Bino bosakana na biso ha? Bozosakana na biso ba Zaïrois. Ha? Bozosakana na biso. Hein? Sassou azoboma bino kuna ti. Bakonzi oyo baza kuna bazosalaka misala kuna na Brazzaville. Si ezali ba Zaïrois, hein? Sans valeur bino ba Brazzavillois. Eloko nini boza nango ba Brazzavillois? À part kotia ba sepso, hein? À part kotia ba teinture, à part kopakola mbi, imbécile ya mobali, zoba ya mobali, nyama mbula mamaku, hein? Mbula mamaku encore wawili. Baoyo bayebi mbula mamaku te batuna ye makambo oyo alobi. Yango wana azongiseli ye. Tufi ya mobali zoba bolole. Yo kende ofinga zero yo oza nani yo? Hein? Yo kofinga zero oza nani? Musique ya Zaïre toboyi yango parce que y a trop de violets, y a trop de violeurs epa na biso, y a trop de violence, y a trop de tuerie. Tolobaki tokobinaka lisusu na poto te jusqu'à la libération de notre pays. Alors Fally soki toboyi abeta toboyi complicité apolitise apolitique nyonso basalaki ya na France mpo batika Fally abeta yango etelemisi biso tosala bango bongo. Moto bazotia na Afrique boyebi yango te. Ba européens combien de fois bazo boma na Afrique? Hein? Ba présence ya ba français eza na Mali, eza na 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 ba ke kobenga na Gbagbo, ba boma Thomas Sankara. Présence ya ba français eza partout. Na Kigali na Rwanda tango babandi génocide. Banani bazalaki kuna Kouchner te? Ezalaki ba français te? Hein? Baya kosalaka nini na ba mboka na biso? Alors soki biso totomboki awa boye tosali eyoma awa, yo ya kofinga ba Zaïrois, hein? Tozongiseli bango eloko bango baloni, hein? Bango bazosala yango bazolona biso tozongiseli bango. Mbula mama ko encore mbula mama ko tata ko mama ko aussi. Oki na bakokolo na bamama na bango na bayaya na basi na baleki na basi na mwasi na na bana na basi mbula bamama na bango oki akofinga ba Zaïrois imbécile que tu es. Tomona na video mpe tokolokalize yo hein? Tokosala ba enquête tokoluka yo so tozwi yo yo faut répondre oye kofinga ba Zaïrois sur quelle base okende koloba ke tozali colonie ya ba belge toza colonie ya ba français te e ba français baya kosala nini présence na bango na Kinshasa ambassade na bango eza na Kinshasa kosala nini hein? Complicité eza na monde mpona baboma ba Zaïrois mpona ba minerais na biso yo oyebi yango te imbécile que tu es bolole zoba ya mobali eh? Zoba ya mobali oyo basi balesaka yo mona ba Zaïrois balesaka bango mpa basi eh? Mais bino boza wana o madiataka lueti o mbula mama yo imbécile nyama nyangala kata ya congolais mumbafu ya congolais ya Brazzaville imbécile yo depuis quand yo kofinga Zaïrois boni bosakana na biso mpona ba problème ekoyeli biso eh? Boni bosakana mutu nyonso anga sakana na Zaïrois mpona ba problème ekoyeli biso na Claudicien wana mama na ye imbécile na ye mbula mamani aussi oyoki tokozwa bino bokontinue tokotrake bino tokozwa olobi olobomba mosali nani me nazongiseli yo réponse mbula mama ko encore ya mwasi no ya mama na yo ya tata na yo ya koko na yo ya bana na bino oyoki salite ya mobali bino ba Brazzaville bokotema liboso ba Zaïrois otelema liboso ya Zaïrois oloba mpesi tokanga frontière awa boye so bokobika lisusu kuna frontière kaka so tokanga bino bakongola Brazzaville bokoloba manteka savon lipa sucre nyonso eutaka na mboka na biso na Zaïre yo oyo ofungola monoko epa ba Zaïrois imbécile nyangala kata bato babomanaka bango na bango obali mwasi bokomi na ba problème ya ba tribu obomi mwasi na bana yo ya koloba na biso ba Zaïrois osi omoni epa na biso ba Zaïrois tosalamaka mandenge wana so boza na problème yo na mwasi problème ekwei na kati ya mboka na bino bobomani entre bino bobomi na bana bobomi na basi bobomi na mibali biso bomona nde ya biso tosala yango bangala balari babomana kuna bomona biso tosala yango kolela lisuba sasu babomana kuna bomona biso tosala yango epa na biso b'imbécile bambula mama imbécile nyama zonga so ya koloba lisu nyangala kata bolole nyama depuis quand yo Congolais Brazzaville otelema ofinga Zaïrois imbécile mbula mama ko encore en plus zonga liso ya koloba lisusu nyangala kata tokolokalize yo meme na mongongo tokolokalize yo imbécile.